Dans les yeux. C'est juste Tout est grâce, tout est grâce. Tout est grâce, tout est grâce. Tout est grâce, tout est grâce. Na oyo nyonso nzambe asalela bato na mokili. Isolo nanga ya motema mokonzi na bakonzi likonzi nanga ya motuya éternellement rocher. Maman, bougez, pardon. Bonsoir. Non, c'est pas. C'est parti, ouais. Oui, parti. Donc, étiquette, il y a super, il y a super. Ouais, billet. Allemagne, mais espace, vous dites que écoutez les chers. Maman, na osenga na biso nyonso tu tovanda nango bovanda bandeko.
tokopesa parole epai ya pasteur mpo amema biso na losambo mpona makambo na biso eleka na kimia parceke ndenge bouti mosika bozwi bariske nyonso tozwi mpe bariske mpe biso mpe tobanda kozela toyebi te alors yango toza kopesa parole epai ya papa pasteur omema biso na losambo. Merci. tondi ya koleka na bolingo monisi biso ya kotambusa biso na mituka ezangi biso matoi na banzela etondisami na mabe mais tokomi na kimia. Seigneur, nous te disons merci. Nous voulons seulement abandonner, Seigneur, ces moments que nous allons passer entre tes mains. Il est écrit, le mariage a été institué par toi. Toute cette fête entre tes mains, afin que tu sois l'alpha et l'oméga. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Bon, kotamboli malamu nzambe akumisama ndenge boye. Alors ava tokokota na sujet na biso naza na mokanda oyo bokomaki kuna bozoka toza na mokanda oyo bokomelaki biso na date le 3 11e mois 2016 ke bokoya awa mpona likambo ya kokanga lupango mais toyebi mpenza soki nani akomaki lettre oyo toyebi ete. Alors nakosenga na bino mpo koconfirme biso nkombo ya famille oyo ezali na kati ya lettre oyo. Voilà. Merci vraiment mingi na ndenge boyambi biso et puis bamaki batata mwasi merci na akei na bino mpe na porte. C'est pas que tosepeli te mais tosepeli vraiment makasi. Il faut pas qu'on nde tonde kohésiter moi moke ke tondo sepela te tosepelaki parce que tozalaki déjà na kati ya poutine. Donc on savait que ça allait être ainsi. Donc merci encore une fois pour batata mwasi. Alors pour répondre papa, d'abord naningi na yebisa yo ndenge par rapport ndenge olobi omonaki mokanda menakasi mokanda otala molia likolo na poche ezalaki intitulé quand même komba moto atini mokanda ezalaki donc ezali ndotinaki mokanda wana ezali famille Ecofo que nous sommes et naningi tosala quand même une petite présentation comme ça tokokota elongo na bino na famille pe na molongo na mokanda oyo koaccompagner biso tout au long ya discussion na biso lelo. Alors d'abord na représenter bino ye apoti mama ya pati donc koko ya pati ye mutu abokoli pati pati abotama na kati ya ndako na ye na mama na ye tout ça. Après quelque temps nzambe aye kobenga molimo ya mama aboti pati na nsima bayaya mosusu oyo bazalaki bayaya ya mama pati bazalaki na oyo mobali aza noko ya pati ye mutu alandaki mama ya pati na nsima ya oyo alandi mama ye ikomona ye tonton lui na nsima ya tonton lui oyo alandi tonton lui yeyo mama leki ya pati. Donc là je vous parle vraiment de la famille officielle quoi. Donc je vais même pas à côté ye mutu alandi na nsima na ye nde batantine filo na nsima ya tantine filo nde mama ekobota ngai ngape naza lipasa na ndeko mosusu atikali na Suisse ya mwasi na nsima ya ngai mosusu mpe atikali na Suisse lisusu ngai komona ngai papa de 8 na nsima na ngai oyo atikali na Suisse oyo lipasa na ngai komona ye Julie aza te na leki na biso mosusu ya suka na nkombo ya Lili ye bazali te. Yango na kati ya libota wana nde bokomona ndenge tofandi oyo azalaki yaya ya mama ya pati azali na Suisse toujours mama Henriette nde aye kobota mwana mobali ya liboso yeyo mwana ne mobali yeyo mama bomoni awa oyo mobali komo na ye Jove et puis
Maman, oyo, maman Nicole, et moi aussi, papa, je veux qu'il fasse faire une abisso. Oyo, moi aussi, maman Nicole. Voilà, n'enge famille toye. Na maman Nabiso, le nez à famille Nabiso Mobimba. Moi, na liboso, oyo, maman Nabiso aboti. Comme on a eu papa féroce, le lois en abisoté, à tika qui prend la raison de travail. De moi, si yo maman mami, le loba na 37 ans à vie commune, il y a mariage. Félicitations. 39, pardon, s'il vous plaît. 39 ans à vie commune, il y a mariage. Et puis, nous avons mis awa. Et parti. Papa, et Lélo Kinzon nous a dirigé côté Nabiso par moi-même, papa de 8. Donc, tu n'es pas Nabino, tu dois soumettre au Maka Kanaba, autre Nabino, n'a pas droit Nabino Nanda, tu es le cas le battre, papa. Allez, Nabiso Angola. Ce qu'on m'a dit, vraiment, pour notre confirmation, elle est au premier équilibre. Qui n'a pas commencé yango eza nango normal parce que makambo ezaki belé na mokilo mais ngaka ka souci po nga nazalaki yango na bandeko tozala bango na sima toyoka kombo ya ekofo famille ekofo yango te na dimeli papa donc yango monaki na lingaki na sa confirmation là. Alors nakobanda ko présenter côté na biso awa tozali awa. Vous allez na papa, papa patience. Papa patience. Awa, vous allez na moi sinaye. Telle ma maman. Maman. Alors, bango bazali ba parents, ba représentants na carte ya Belgique ndenge boye awa. Mais kobo sanate na messe kuna babuti bazali susu na baparents o bakambaka bango basungaka bango ti lelo tozala na bino ensemble boye soki bazali wana. Merci beaucoup. Alors moi si oyo bino boye azana ba ndeko na ye bazali awa tozana Georgine azali wana Jonathan yo parce que baza ba triplé na kombo ya Isabelle. Donc voilà famille mobimba o bino boki na côté ya Merci beaucoup, papa. Donc, en résumé, na ligne kolobake, siko nazo kozongi serabino, maloba, boloba na biso, oyo bino, bokuki koloba na biso, poto évoluer. Voilà. Je pense que ça me colle il y a 5 ans. Et puis le lot, na benga kango, eza mukolo monene. Benga mukolo monene pambate. Lelo nazali na ezamba na liboso tena tema liboso na bino pona ezamba liboso tena telema liboso nde na temi be pona mambo etali kinzonze. Ça fait déjà un peu très longtemps que na participe à la groupe et puis c'est toujours moi qui fais ça. Même Sabino que lelo moi nanga d'abord parti na ba maman na papa na bandeko na biso pe na ba pasteur tout le monde est faisant na isika oyo que mukola monene ezaka ya lelo pour lelo ezali aire de deux familles bazoya kosala connaissance bazoya kokutana yango mpona lelo nalingaka vraiment nzambe alimbisa ngai mais eza vraiment na makeyele ezala te tosolola vraiment bien parce que le jour le plus important libala oyo etikali et comme la formalité, c'est-à-dire que mon candidat c'est comment manquer
Vous attendez sur 25 articles à déposer, sauf que vous déposez à bout, puis il y a des signes pour foutre. Mais le lot, ils allaient au canal pango. Il y a Koya, Kotia Ilembo, pour la mona masuana, Akoma, Yabino. Donc, ils ont mon colonel, pour moi, la masuana, Azabino, Tiara moto. Donc, pour pénétrer par motoana, il y a un moment à moi, toke na moi, botosi, pour tout ça va bien. Bissot de l'autre, papa, Pambate. Moi, na biso, na kombo ya parti. Ndenge bomoni afandi wana, ayaki pa na biso abi, papa na ngai. Nakutanaki na mwana mwasi moko. Betinga motema. Maboko s'il vous plaît. Ce qu'on a fait, monter ma bétio, quand chou ou bien bou, à quel moment à souka. Voilà, il y a Obi. Eh, avec Obi, on a qui a Kuna à B50. Mais si bon, les a dit camoté. Est-ce que moi, je suis à Ouébié? Abinangai à Ébié. A tout le monde a eu Biso que comme on a eu Isabelle. C'est ça? Voilà. On a eu parti, il y a 14 solos là. Famille il y a 14 solos là. Moi, on a déplacé qui? A eu Tofandi, Tosololi. Parce qu'on avait quand même des questions à poser. Bakenda Kobala, moi, c'est à l'hôtel. Mon tour il faut au monde. C'est vrai qu'il y a certaines choses qu'il y a après, mais moi, première pas, et ça la marre toujours. Moi, je suis à la Nabiso. Tu me dis que sur la tombe, tu me dis que tu es baki, tu es ah, elle est sympa. Parce que quand le batte, n'importe le baka, ah non, na ebi moi si on a été, na mon a été. Biso za bangala. Et logo zo kende, il faut y ba place zo kende. Bakanga o kitenda moindo na moina miso te. Oya ko sutuka boy, okomi na kisangani B52 kuna. M23 bimeli yo kuna. Toye biti na toye awo. Yango papa tina biso toye awa lelo. Yango wana kokanga lupango. Raison que c'est bien Tolobi bolobi likambo ya esengo. Lelo eza journée monene pona biso. Baloba ke nzeta liboso okobeta nyoka yango nte bomaka nyoka. Ata zo ningana boye mais ça pour faire déjà. Donc bino bon marqué pas. Bande ko nyusu bazali awa bayoki na monoko na bino oyo bino bolobi. Alors ngana kote na ngai na kosenga bande ko na ngai to zana ma part to solola moto on na bino likambo obiso to soka. Merci. Quelquefois, sa volonté est contraire à nos désirs, mais toutefois, nous ne voulons que sa volonté, sa volonté. Quelquefois, sa volonté est contraire à nos désirs, mais toutefois, nous ne voulons que sa volonté, sa volonté. Ainsi moi je dis. Alors, boye kokanga lupango. Je pense que tant bakanga lupango, faut zala bendo lenda. Parce que yé moi si aza polele, moi c'est kitoko. Alors bino boye kokanga lupango. Eza volonté ya batumi bale balingani. Na wala ndo papa loba. Yango tolobi boye bisika bakanga lupango. Toyebi ndenge salima. Yango nona tuna abu kokanga lupango.
boyeli ndenge papa oyebi soki oyebi makambo te soki boyebi ti ngai nakia na ngai soki oyoki boyebi ngai nakia na ngai bato baya compliqué mais c'est bien papa okende tutokoti tone pesa okende papa naloba boye nalobaki tout à l'heure toye kopakanga lopango toyebi toye vraiment mobimba ndenge mibali bayaka nalingi vraiment na se permettre vraiment boza gentil mingi nalingi vraiment nayebisa bino merci déjà okoti na ndako bayebisi yo ok toyoki bino boyokanga lopango boye ndenge déjà lingi olakisa loba po moto osu mpo aloba nao koloba te kamata nzela bima yo pesi biso ata biloba pamba na suka na bi ozala kaka gentil mais pour le moment ozaka mpe oza mpe kaka gentil papa bana bakiti mwa moke na se bake ozwa biloko oyo olingaka wana nayebi yo bana zamaka ebongona bongo azongeli yo lisusu bana bakomatana babiloko nyonso tu ya komela mais nakonga na koti ebike nakoti epa na biso na Congo parce que soko ozwi so na bi ba Congo parce que toza biso tu kaka na kati ya royaume Congo donc babengaka biso nyonso tu kaka ba Congo Congo oti Mwanda okeiti kuna na Kafufu tu wana kaka royaume Congo na kati ya royaume onga na koti nayebi tata aza moto avosola na ye fakitana na mote matemo ngo papa mena mwana ngwira na ye oyo nano filo na ye soko pesi moto masanga alei te soki tata kweya unafuta mali Nikolo ndenge kasenga to na koti merci la moyo mabombela mafuta asoma tayo kabolia koza teko kwesa ki mobokilo na masanga nayo yango ya kompanya elekebele azwi initiative akotanga bolamu na nzete moko nsima mosusu na vi na ngai kasi nakoki te po elekebele azwi initiative akotanga bolamu na nzambe moko nsima mosusu na papa tepana baba kongo ko papa na lelo koyo yasko na chebe funga na loba sikoyo papa masanga na ngai yango biloko na ngape ya masanga sukali ya yango pe na tieli yo pa na biso wa mongo fo na ma accent soko to kende na tieli yo wana pe na moi molangi mosusu ya vino ezali papa na mboka babokula kaifa mena mo eloko makasi na tieli yo pe mo eloko makasi na kati ya wakaka papa po bino boza bakulaka ça veut dire ba chef kutimi na yango nazali pe na enveloppe oyo naye kotia sikoyo awa ezali mpona kokanga lopango kati ya enveloppe oyo ndenge tobongisi kote ya famille biso nyonso tu nde tokutana na papa na mama na bandeko masanga nyonso yango oyo na enveloppe na nga oyo naye kokanga lopango yambumba
yambo ya kotika enveloppe na ngai likolo awa papa naningi nasenga na eloko moko soki ozwi boya ngai masanga soki osepeli ozwa mabanga masanga mpo naza na etuma na yo naza na kati ya ndako na yo yo moto koyeba nanga soki olingi ozwa soki olingi ozwa te mais naza na confiance na papa tina koyaka nzela nayebi papa kozokisa ngai boye te mpo gome eyaki boye ya pine kiti papa elongo Suisse Suisse on dirait maman yango natie na enveloppe oyo papa 700 €. Mpona kanga lopango na ngai na mwana na ngai pati nyonso tu yango oyo natie kaka likolo awa papa mpona kopesa hotel oyo likama na hotel soki mwasi ayebi biso tokote soki mwasi aboyi biso toka mpe nango bato bana mwa babiceps awa tokiti nango enveloppe na ngai yango oyo papa nazongiseli yo yayo bana ndeko po etosaka ya solo namoni ke oza mobali oza mibali oza kaka yo moko te na nsima mpe bato baza kolanda awa likambo oyo oti koloba awa moto nyonso aza na matoi ayoki mwana bato aye awa tokanisaki ke ono kokanga lopango yango ezalaki kaka peut-être na monoko mais tokomona ke ya diserie parce que tokomi komona mwa bamai ezali wana bazelo ezali wana biloko olingaka tata aplike ezali wana papa oyo ngai papa yo liko ba biloko yo lingaka nayebi ko olingaka biloko mekoma nano tokobeta mosolo ebele vraiment alors nakozwa susu mwa temps ya moke na concerte na bandeko comme ça tokozonga awa toya koyebisa bino parce que ndeko alobi ke aye po akanga lupango masanga oyo apesi bongolo meso moyenne enveloppe atie wana moyenne na kati kuna 700 ezali kuna kasi papa nakoloba papa lokwa biso kana mboka mosusu yango torepetaka quand même na sima hero yango nalingi nayebisa yo ke mboka na biso baliaka hero te papa likambo te nyonso tozaka mbongo lokola ke yo moto opesi enveloppe wana nazongisi yo pouvoir ya kotangela papa bolimbisa ngai na kotangela loko ina tangela na kotangela na ngina loba boye na oyo car mwana juu yango apesi yo tata nasenga eloko moko na nsima na bobimi na biso na ndako oyo nakosenga yo papa opesa biso mokanda ya libala soki bosondimi tokanga lopango opesa biso mokanda ya libala tokobima awa tokende na yango soki mpe ekomami te nasi nasengi papa na voie postale ekoya tata yebi adresse na ndako ekokoma kaka ndenge ekomaki wana mosusu mbongo ekotangeli yo yango nafungoli na banda kotanga papa soki omoni na rate comprendre parce que biso kuna na Équateur mondela abandaka kuna te mondela abandaki nde pa na bino akotaki nde pa na bino biso bino nde de boso po epa na bino nde mondela komaki arrivé à Kinshasa Bakongo ta biso kuna bakolasa biso tala mondele mwana soka l'équipe bien na simba soki papa biso tona biso tana mayelo ko abino te to ngaka o bino bolakisa biso yango to yaka papa bobo ya biso te po bino monde papa professeur bondi ma biso na biloko tuna mwasi bo pesa kaka papa baninga na ngai natangi 50 100 50 200 50 300 nakolenga na biso ekoki te 50 400 50 500 ya bon te 50 600 50 700
bandeko na ngai papa nazongisa na enveloppe ou bien nazongisa papa na swande mwasi kitoko nganatika papa merci mingi vraiment biso nyonso toza na esengo awa parce que bato mosusu balekelaka na basima noyo okoti na porte outi mosika mpona bozwi bariske le mpe tovandi ya tozobaki bazokoma te ndenge motema pasi parce que bandeki dia na telefone allo mama elimbisa papa na gentillesse oza na mwana tomoni mpasi na binopuna koya awa tomoni kelokwa toza bana na nzambe tolobi eloko te kote kuna na retard ça peut arriver toza bato esengo na biso kaka ezali ndenge nzambe asangisi biso awa esika bato mibale basangani mpona kotatola likambo ya nzambe azali na kati na biso donc mariage ezalaka eloko ya esengo nyonso tu oyo otie wana tomoni yango sikoyo tozokokende kuna tokosolola bongo na kopesa yo réponse à la vidéo pour le présenter ici. Merci d'avoir. Jusque-là, tout ça la bonne voie. Et Bagika qui te voyons quand on a dit ça. Mais la monnaie pénale est comme la haute soit ici la binoté parce que tout ça la bonne voie. Alors, tout outil. Et si tu as mis ce qui te gagne, bâtir la maquille. Moi, j'étais. Tout quand on a dit belle. Au moment où on approche la carrière à Goya. Tout solo est na bandeko. Toyoki, les cartes de Kolobagé, présentation à enveloppe, présentation à Masanga, donc il n'y a rien à dire. Si Koyo, enveloppe Oyo, Moutuka Kakoko et des bisous, ils allaient lier Moko Moisi. À cause de l'enveloppe, à couper ça, on pas à Baboti, Naï. Soki Anjimi. Yokoloba soki papa. C'est bien limité. Parce que ici, quand on a la biso, on a la guidée. Tata Moisi, et Rosala Malam, vous le kozwa. Moi, on a biso, on a bengaye pour chaque carrière. Bâtir on est des mbangu. Nambango wane mona kabiso papa, ele kate. Nan na remercier on a noté. Vous pensez on est tobosa nyote. Nazo yebela. Alors moi na. D'accord. Parole ça. Kai koko ya mwana. Il faut na ndongwawa. Nakenda Allemagne. Pour valise nanga. Moi c'est en Allemagne. Kai tirage maman. Allemagne là ça la valise. Allemagne Kishasa Loja. Voyons papa. Allemagne moteme oui pour tirage. Kolongwa Loja ti Angola. Angola na zomba leso sawa papa. Maman le bakate et pas mangala baka et pas mangala baka pesa ngai mbongo. Et pas biso mangala baka miso bepo. Erozingi likambo lobi nalingi likambo oyo. Soko moni mobali a vu mbongo na fin du mois, moni journée leki. Après cité na tongo la musobi tata. Yo la mukana. Salaire les gars lobi na se. Na dieli tina minute la molo lobi te on a qui peut fatiguer. Mais avant que le mosala le ngana tosi. Soko tiki à limite Elisabeth à côté. Maman il dit kamute. Dali ndenge na kuchim na yose. Na koti na ndako na loba nini? Maman ko dilo pe sembongo. Air France. Maman, le 19 ans, elle est quittée, maman.
mais à tes mamans. Et pas yo na ebio na ina loba et pas ba mongo boya kambongo te yo boya Maman, mongo na basa kusuli tatu mo bambisi. Mama, e baka mbisi oyo. Comme baki mama. Bon, koko ya mwana papa epanda nga nalambaka pondu ya mosaka Noko, ero chima boko boy, za peto be kangana. Ero chima boko ya nini? Mama lobi akatsa mamongo za bato boko pete. Ya che boza nini? Balo baki na ngala mukanda kibiso bangala tosala ka makambo mikete. Mesiko yo nde misu na ngai za kufungwa mapona mona makambo ngo ya mikete. Banda na kwende na yofona seko mela musantu musoto sopa masanjoli na makolona oya yo nzambe umela kapona seko. Alléluia.
Bon, maman Isabelle, toujours belle. Antihydroquinone. En tout cas, vraiment, il n'y a rien à dire. Dès que tu le vois qui porte sa carrière. Maman, makambo ezali awa. Délégation nyon soto yo moni za côté kuna. Ezali délégation yande kona mai o na kolakisa musakiti na cheboye. Likambo bayeli awa oyo bachaki na boloko kuna me mutalibere yo ndeko na ngai oyo. Kasi biso ndeko a expliquer nyonso. Na yebite soki na ko poser mutu na moko. Oyebi ndeko oyo. Kombo nena. Suka bon. Papa ti. Moi si ndeko ba pine sile na nzela. Otokoma awa. Iye obeyete. Isa ya, mais kuna bazo kata ya. OK. Merci. Alors, maman Isabelle, ndeko na ngai amemi délégation outil na mboka musika ti baye kokuta biso awa. Nzamba sali grâce. Alors, bayaki pona kokanga lupango yango esangisi bandeko nyonso to tozali awa. Koya baye ndengo yo kaka pinaki bato bakende na guerre na commandant na bango. Donc blague dit. Donc il y a rien à dire. Nous sommes moni na no blague dit. Donc ils a blague dit. Donc bandeko pe bazali a baye biango. Tango bandima masolo na ye. Présenter famille nyo surtout. Je pense que oyebi batunyo surtout oyo. Ndeko tango zo représenter ngako to ndenge zali awa. Apesa kinga mbongo oyo. Maintenant le komi anga ide. Asuki wana de wana pa ngana. Ayi bisusu. Ilo wa boy. So mutazali ko kanga ta photo boy. Et ça fait plaisir quoi. Voilà. Yango yo, leo mususu ke omona kite yango yo. Na kiti sina masea. Alors, bandeko ndeko délégation aye na ndenge coutume na biso. Bisika balobela makambo. Elo komela ezangati. Elo kolia ezangati. Ndeko aye kokanga lupango. Et ça, c'est un plaisir. Le plaisir, c'est ça, c'est un peu de après, si je suis ça, donc, nous surtout, nous whisky. Ils sont en Katibuna. À ceux qui ont été là, monsieur, ils ont été là, ça. Pour les gens, ils ont été là. Et limbo. Au Canada. Enveloppe pour nous on a wana boye. Biloko tchefuna. Biso to tangela pio déjà pour te faciliter aux tâches. Mais na tour na yo peut faciliter biso tâches. Okuti yango wana. Yango na tour so boye baki ndeko. Lokola ke olobi ki oyebi, yepa yebio. Nzambe na likolo moni bandeko nyonso bayoki. Biso nyonso toza ba témoin. Bisika ya kokangela lupango mbongo batie wana eza 7 ans ezali awa me biso tokoki kozwa mbongo oyo te na biloko oyo te oyo ayi apesi 100% yo opesa accord na yo yango mbongo oyo bayeli awa 700 ezali wana soki yo moni ki ezali penda bango ko mobali oyo alingi yo yeyo aye kotia na honneur. Alors il était temps yo posala honneur epai ya baparent na yo soki oza d'accord ngai nakozwa enveloppe oyo nakopesa yo yango ozwa enveloppe oyo opesa yango epai ya papa soki opesi enveloppe wana
c'est que ondimi makambo oyo bandeko baeli. En ce moment-là, tu remets le maboko. Après sikoyo, tu reposes le bisika ndeko pati azali. Bon, tu peux continuer. Voilà. On appuie sur pif. OMNL, on appuie sur pouvoir. Voilà. Alors, tous on progresser. Tout le monde, maman, ça les gestes, ndenge tout au senga, mitema ekiti. Donc, tout le monde qui est vraiment bolingani ya solo. Ngai pe motema ekiti. Na présence na yo. C'est bon, tiens la poche. Bon, Bandeko, Tozoko progresser. En tout cas, voilà. Yangoloé. Sandro Kinani. Voilà. C'était Moindo. Bois noir. Bon, en tout cas, Bovanda. Aza mobali, aza plus que dingwe. Ah, solo. Alors, lokola yo ondimi na miso na biso nyonso tu. Alors, donc on va facture oyo. Facture bandeko nyonso yango. Ko ba komi awa. Alors, nakopesa yango, na respect. Alors, facture oyo okopesa ngo telemama. Facture oyo okopesa ngo pa yanda kana. Maman, tata. Pourquoi on a pas photo de notre enveloppe? Voilà. Les assolis comme Kinzon. Il se peut comme terre à vous c'était la seconde. Mon toza les gamoro là. Ça va passer la gamme. Alors, je pense que le roi de ici. C'est ça. Isabelle, c'est la première takayo. Par la grâce de Dieu, tu combat Nasuka. Devant les hommes de Dieu, devant ma famille, devant ta famille, dans la alliance, signe un symbole, il y a fiancé na biso. Nous connaissons par la grâce de Dieu et puis tout aussi. Papa, maman, pour Nangai, pour na Patina Isabelle, Nasuki, Awa, et puis Nasengi, famille tout Yambaki Biso, Mbote. Et puis merci na nyos oyo bosali pour na biso. Longo nyezo ngaka epa na bino, merci beaucoup. Et puis merci pour na batonyo soto. Ok, avant d'ensemble, nous remercier Nzambe na acte. Nous remercier Patina Isabelle. Pati c'est quelqu'un au Uganda à l'église. A même la bénédiction, c'est quelqu'un qui est le plus respect de l'église. L'église nyonso bazana botosi. Bana nyonso bazana respect. Ça ngolu tout ça dans l'église na biso bana botosi. Yé alikara bango nyonso. Nabi ke ngai na ndingaki na ya na mona parce que naza lokola papa. Naza papa te naza lokola papa ya Pati. Tant que na bureau na ngai ko ya so na ngai ke papa na zui elenge mwasi na lingi to kenepinga lo ka liboso se bango bolu ka ba famille parce que to pambola mariage te soki ba famille mi balé ba kutanité. Wona osenga pasteur na ngai to kabara na ye pasteur Simon abondela pona bango et puis abondela pona biso nyonso. Éternel Dieu des grâces, et sommes infiniment reconnaissants à raison
de ta bonté manifestée dans la vie de tout et chacun de nous. Merci notre Dieu, à raison de mon sali, de sambeli nzambe li pamboli na yo accompagné ma bota mi balé ko ko sanction sika oyo. Pambola bandeko to ko accompagner bango na kombo na Yesu. Et te recommander nous ko sala lokolo ko kolia ko mela e pambola ma. Kolia tikatulia avec beaucoup des actions de grâce. De tout sambeli na kombo na Yesu, nous avons pour le mobile ici. Amen. Tu m'as plus belle histoire, tu m'as fait sortir du cauchemar, tu es mon libérateur, tu as éloigné de moi la peur, tu es celui qui m'a aimé, combien même j'ai été rejeté, tu es l'espoir de l'humanité, pour avoir la vie. Quand je ne te connaissais pas, ta vie ne signifiait rien pour moi. Je disais que j'avais le temps de vivre ma vie, profiter des instants présents autour de moi. La tristesse m'envahissait et le bonheur, jour après jour, se flétrissait. Je cherchais l'amour que l'homme ne pouvait donner, mais en toi Jésus je l'ai trouvé.